Bonjour, bonsoir la famille Mbote na bayenyo so bolanda biso na chaîne na biso ya Voice TV officiel Mbote la mino biskanyos bozali. J'espère que tout le monde a bien biso to za bien ngoli na nzambe nzambe azobatela. Merci na bino nyoso na nde bozwaka ton na mino ya kota ya belema na biso tikete nzambe na lola apambola mino nzambe na lola amona bino. Na souhaiter la bienvenue à ba nouveau abonné. Merci na ba visiteur et merci na bino nyoso. De ko sokozana nous abonner na kacha chaîne na biso te. Zwa quelques secondes ya ko s'abonner et quelques secondes ya ko liker vidéo. C'est vraiment gratuit. Donc au partager, au commenter, au aimer et ko za vraiment malam mingi. Pe na ba o nyoso déjà bouta la kabiso ko bo santé. Ko liker vidéo pe ko commenter. Voilà la famille Léo na yebino susu recette mususu. Donc biso nyoso to lia kango déjà. Mais na yebino recette ya malwa na ngai ngai ya mwamba to découvrir ensemble. Voilà la famille, ah tout ça na malwa na biso ndenge bozo mona, bo mona ngo bien parce que famille nanga o ya voice TV officiel vous a vraiment suka. Mona mutu mususu oyo koma o eza malwa te. Eza mbisi boete, eza boete. Donc na laxi bino malwa na biso eza boye. Na ko sokola ngo na sima ya caméra, c'est juste nanga vraiment bo mona ngo ndenge eza bien et na bandi kolongola moi bikai basalte malwa aza vraiment na bikai ibili. Donc ba commentaire na bino vraiment oh eza bien ko tanga ngo ya mwezo siki sa mona muta commentaire eza mbisi boete eza malwa boete donc eza malwa te eza mungusu te eza boete donc c'est ça awa to bandi ko nettoyer poisson na biso ya malwa tozo longola ba bikai na basalite mende na lobi na ko sisa ko nettoyer ngo na sima kamera pona ezala vraiment mlaite et après wana nde to ko presenter bino ba biloko mosusu to presenter bino ndam ndam bozala kaka wana bolanda. Voilà voilà la famille a to sisa ko nettoyer poisson na biso ya malwa nde na lobaki po ko éviter vidéo ezala vraiment trop mlaite to sisa ko sokola mbisi na biso et to koleka na kwa saisonni yango oyo ezali kibe na biso ya crevette donc kibe ya crevette ko kosala ngo na poisson donc eza kibe na biso ya crevette eza jumbo ya crevette eza kana emballage ya boye na saleli moko na ndambu pona poisson na ngai oyo ya malwa. Voilà tozwi mungwa normal tutie okotia mungwa na yo par rapport ya ndenge osepelelaka kolela mungwa na yo totie mungwa na biso tozwi mix spice na biso tozotia sokoza nango te okokosalela toujours muscade ko se derange te soza nango te esalela muscade na yo donc tozwi mix spice na biso toyei kotia na poisson na biso et toyozwa tangawisi na biso ya fraîche na ai ya fraîche oyo torape tozotia mpona koasaisonne poisson na biso ya malwa. Voilà wana tokoasaisonne poisson na biso bien toko sassure ke épice ekoti bien na kati ya poisson na biso ndenge bozomona wana nazosala nazokotia na kati na mitu na banzela oyo nasalaki wana po poisson na biso ezala elengi na kolia donc to asaisonnaka te tozwi kaka bépice tobwaki likolo bongo e totiki yango bongo non faut kokotia yango vraiment otango osali poisson na yo otie mwa banzela et er ozokoasaisonna yango ozokotia ti na kati mpo motu ntango azolia poisson azoyoka yango vraiment gu etikalaka na poso te mai ekota ti na kati ya poisson na biso. Voilà tozolanda ndenge nazosala yango et tokotika poisson na biso epema mpona ekota asaisonnema bien. Voilà la famille awa tozongi mpona na présenter bilo na biso toza na ngaingai na biso toza na ndembi na biso toza na matungulu na biso et toza na ai na biso déjà na bongisi yango mpona kogagne temps na kosalela mafuta mbila na nga mpona recette oyo na kosalela tomate na nga na kosalela mwamba na nga et naza na huile na nga normal biloko na nga yango oyo na kosalela. Voilà awa tochaki déjà mafuta na biso na moto mpona échauffer
pona kokalinga mbisi na biso. Awa tozongi pona kokalinga mbisi na biso nde tochikaki yango wana epema, tochikaki yango desert du temps pona ikuta nango assaisonnement bien et voilà awa sko tokomi étape oyo tolingi to kalinga poisson na biso, mafuta na biso ezwi moto et tozotia poisson na biso ya malwa. Tozotia poisson na biso ya malwa pona ekalinga. Voilà, donc au cours de la poisson maloité, au cours de ça la recette oyo, donc nambis mususu oyo c'est pas nango, peut-être même sous ça besoin sa recette, ou se déranger on a ça maloité, on a ça maloité, sous ça maloité, on dit au salé on a Thompson, au lingo salé on sous qui na mabundu, au salé on a cham tubakata. Voilà, à wapé pour na gagner temps toi pour na tout ça la sauce na biso, na chaki kalon nanga déjà pe na moto. Nazo sala sauce nanga nazo sala nyo sombala moko pona na gagner temps. Voilà, on a mbisi na biso ezo continuer ko kanga nazo zo mafuta mbila nanga nazo tia juste mukie na sepela na mafuta mbila na ngai ngai. S'il vous plaît bandeko, eza obligé te. Donc soki o moni ke yo o sepela na mafuta mbila te et ke o lingi ko tia yango te o longo lino yango o salili juste mafuta ya huile. Mais nga na sepela ka na mafuta mbila na ngai ngai nanga. Na tia mafuta mbila nanga mukie e chauffer et na yo ko zo huile nanga na bakisi. Donc Eza obligé teza option au poni so lingo sala ou bien lingo longo lango et mafuta na biso ezwi moto to kozwa matungulu na biso na ndembi na biso oto kataki to bandi ko kalinga yango to kozela yango elemba muki. Voilà wana tozo kalinga matungulu na biso na ndembi na biso. Voilà tozo kalinga matungulu na biso na ndemi na biso to kozela matungulu na biso na ndemi na biso elemba ndambo avant to tia eloko mosusu donc to tikela yango temps. Donc wana matungulu na biso na ndemi na biso elembi to yo kobakisa tomate na biso donc tomate pe okotia selon ndenge olingelaka kolela tomate na yo po eya na mutu mosusu alinga tomate makasi concentré, eya na mutu mosusu alinga ne soupe moko ya mai mai, eya na mutu mosusu alinga ne tomate na biloko te. Donc ndeti nga na préféra vraiment tomate ekangama kangama makasi te, ça dépend ya sauce nazosala mais na préféra vraiment tomate ekangama makasi te. Mais soki olingi vraiment tomate na yo emona na makasi obakisi quantité et puis ezo dépendre pe na quantité ya biloko oyo ozolamba. Voilà wana tozo continuer kokalinga tomate na biso ebela elongwa solo ya mbesu elongwa ngai toyiba tomate ezala ngai elongwa ngai elongwa solo ya mbesu. Voilà tozo continuer toujours na kokalinga tomate na biso, tomate na biso ebeli et toyo kozwa mwamba na biso toyebi deja nga na sala abouye. Na sala vraiment boye mingi, na sala vraiment boye mingi na yo zwa lutu nanga ya mwamba nanga na zotia e na kotika yango ekale nga madomba o botala nga deja je crois boyebi mais oza obligé pete ya kosala recette oyo na mwamba okosala mosaka soki oza na mosaka osepeli o préféré kosala yango na mosaka okosala na mosaka oza obligé te ya kotia mwamba donc na tie mwamba nanga boye na tie pe juste mukie parce que na lingi te ezala mwamba moko concentré na lingi ezala juste ngai ngai moko normal sauce kangama makasi te. Donc mais on a besoin ya pimbo wana ya mwamba pour ça la bien. Donc sopi olingo ça la mwamba et que olingeza vraiment sauce moko concentré ya kokangama u baki si mwamba na yo. Voilà. Wana tomoni mwamba na biso ikalingami déjà et te ko zasko yo mai na biso to tie to kotika mai na biso wana et to kapo mwamba na biso ebela. Donc ndé na lubaki boyebi déjà nga na tikaka mwamba langa ebi lavana mélange on a biloko. Et voilà awa na tana mwamba na biso ezo toka kuna ebela toye koto yo na laksem no pe stratégie moko ya kosala po toyebi ba banganga na biso oto somba ka déjà ezala congelé wana ezala ba ezana ba morso mo ya minene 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 et nga vraiment na préférer nga ngai ba nikate
Donc la mona sona niki nga nga e et comme a poto poto et puis soupe et bi ma moi couleur mo boye na ebité bo me kana bo sa l'expérience wana na mona soupe et comme a moi couleur mo ko boye na préférera vraiment té mais eza na ngote ke o na kokou yo sala té na préférera té non a vinga nga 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 bo moni ndenge na longo na chasser et comme bon o mai na nga na bo kité parce que nga linga nga nga ici là nga ité et na kozwa nga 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 na bandi ko kata yango boye po ezala normal ezala teke moto olia nga nga yozo tombola bwende tozolia matembele ya ya tombola mbanga non donc tozo kata yango mike mike po ezala normal tant moto olia nini na nga nga ne na sani e deranger te za mi bimba bimba bonte na longoli mai wana et na bandi na zinga nga nga na bandi ko kata yango ko ko utiliser ciseaux soko préféré ou soit mbeli voilà bon moni nga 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 et komi miki miki bo inde na kati yango voilà awa sauce na biso déjà bon moni et komi nango presque ko bela mai nango penza ikauki mai to chaki wana ikauki et azui ai nanga o etikala ki mpona presenta ki bino nango na ekozwa ai nanga na bakisi donc tukutika yango juste moke après tozo le kanabiso na étape mosusu voilà donc mwamba na biso ibeli ibeli donc o ngai ngai na biso tukata ki to tchango na njungu tukata ngai ngai na biso tanga ibeli to tchango na njungu tozi sauce na biso wana ya mwamba tosala ki to tche nango likolo ya ngai ngai na biso voilà na oko sola pe mena biloko te e na zui mai na nga wana na longola ki ngai ngai na bwaka ki ngote me soko préférer ko bwa ko bwa ki parce que nga linga te ki na olia ngai ngai e komi lo kwa ndunda normal eza na ngai te na linga ngai ngai na nga ateza na ngai ya makasi te me eza na mwa ngai na linga te ki na olia ngai ngai e komi lo kwa ndunda normal no donc me soko préférer o ko ki na yo ko bwaka donc wana tozo mélanger ni na biso nde na lobaki na oko sola pemene na biloko te deja na sala ki video na nga skala awa na ye opesa bino juste explication donc nazo kotya voix après kopesa bino explication tobakisi mai na biso tobakisi mai na biso mpona totika ngai ngai na biso mpe etuka mpona elemba donc tozotika yango etuka esangana elemba nano totye mbisi na biso te voilà la famille nga nga na biso ezo toka donc bo mona bien te pona vapeur na bandu tchanju ngubwe pona bo mona mwa bien donc vapeur pinja eza makasi et voilà nga nga na biso ikomi boye donc nga nga na biso etoki bien sauce na biso deja imi bele la ki nango nga nga na biso pe etoki bien donc ikomi boye ikomi presque prêt donc ibedi deja et voilà que vous avez poisson à bisopé et calmami bien mal ou à biso et calmama qui bien tenu tout tiens au secours l'icolo ya poisson à biso et ce ridicule et en gagne d'aviso donc tout ce tiens ou ana donc c'est ça rendez la tchèbo et la famille na outil comme juste et tout capon à 10 minutes parce que gagne n'a pas et belly bis na ngai ka nga maki bien eza mbesu te voilà tozo wa mungu na biso to cha parce que boye bito sala ka ki bia crevette na mwa mungu amuke na bis na biso donc na ngai ngai na biso mungu wa eza te tozo mungu normal na zo continuer l'explication na nga tozo mungu normal to eko cha tozo mungu normal to che et to kubakisa mai pona etoka donc nga linga te ke mbisi na nga etoke toke toke toka toka elemba eza musunite donc mbisi deja eza nyama te mbisi na nga ekalinga maki bien sauce na nga ebeli donc na otika yango juste mpona 10 minutes mpona esangana bien gu ya poisson ekota na ngai ngai gu ya ngai ngai ekota na mbisi et puis deja ekozala sava donc après 10 minutes tokoleka na présentation na biso donc voilà la famille eza vraiment bongo donc c'est ça ni na biso eza boye je crois bon mon a bien mais vapeur eza makasi voilà la famille résultat ya poisson na biso ya malu na ngai ngai ya mwamba ya ngoyo nde na lubi na linga ke za la ngai ngai moko un peu léger mwamba makasi te mais soko sepeli ocha mwamba ya makasi o tie na na vidéo pe mususu na sala ya mwamba na soso
na chaîne donc ya mipanji na mwamba aimez la vidéo partagez commentez kuza malam mingi donc merci beaucoup na bino nyoso botala bino na biso nzambe apambola bino et tukutane na mbala ya sima bye.